mwana nzambe. Merci. Confessez Christ. Le bakolo na ye. Na yoka yo. Maloba ezobima na mosali na yo kolo toyebi ete eza maloba na yo. Parce que même un souffle de vie kolo eza na bapumo na ye, yo moto pesi. Maloba ekosopa na nimemo na ye Christ, yo ndo ozopesa. Merci éternel. Toyoka yo. Ondela na kombo na Yesu Kristo. Ondela na kombo na Yesu Kristo. Ondela mwana nzambe. Dans tous tes doigts, oh Dieu, et jaillit ton béton, ton papier, assez excellent. Viens de toi, mon cœur, je t'éloue, je t'adore, c'est celle-là, mon cœur. Tango mokote na bolingo na yo otamboli na biso na se na masasi mbula obstacle lioso Seigneur opelemetaki te losambo na ekatana yango natondi yo netolama na yo nzambe ya banzambe pambola nzambe abandaki na biso tombola ye Zambuki la lola pe ma bili. Merci pour la bolingo na yo. Merci pour la bolamu na yo. Zambo bandaki na biso ko banda mukolo ne yambo. Ezo cité na biso mukolo na mine. Yes. Na pamboli monene na bonzambe na yo. O permettre tengo nga moko moinyani ya tabiso. O pesa ke biso makasi. O salaki na biso makambo. O démontrer pouvoir nous na bomo ina bateau. Et moi ina échoué lamentablement. Kolo lele mokolo amine na beleli ranye na yo. Yaka mokolo to yo pona ko bonzela yo. Misolo na biso pona ko tongela yo tepelo. Yaka obanda na biso moma oy. Ibandeli pe suka to tiki na maboko na yo. Batela ba instrument epelaki moto. Kolo na telemeli infernioso démoniaque. Au nom de Jésus-Christ. Otokobika awa oezali kaka na sena lotomo na yo. Pona lokumu kimbo esonge pai na yo na kombo na Yesu. Netolobi amen. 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 Na yo kote okoma baba. Amen. Okoka kolobate. Amen. Betela nzambe mololo pe maboko.
tofandi biso banso e tolingi mutu akende kozonga te surtout likolo awa orala sika tokoti na kati yembela nzambe bakoriste eza likambo ya kitoko imperium ya division ezoseme terere na mangomba na masanga na bango mpona koteyaka ekozala mpena bénédiction malamu. Seigneur na pokoli yo batelemi mpona koyembela yo tala bakorale epanzani ezosila ngala wana moyini azoseme terere alingi te bato basalela yo longola molimo na lolendo lofundu kati na bango latisa bango elamba sika korale oyo eyembela yo etraverse bafrontière pesa bango l'unité de l'esprit molimo no mosantu akamba konza bango batela basante na bango wana batelemi mpona koservir yo pesa bango volonté ni lien ni loi établi eseme terreur na bomoi na bango mpona kodéranger ministère otie kati na bango lakisa gloire no Jésus monisa monene na kombo na yo mpona lokumu nkembo ezonga epai na yo todedi yango epai na yo Jésus pambola bango tombola bango nouvelle alliance ya lingomba kolo boyokani ya sika nde tobatize kombo ya korale oyo zala bénédiction na bango Seigneur bayemba odele ya makasi na bango na kombo na Yesu Masiya nde tolobi amen. Samuela yaka basamuela nyonso oyo ayosoka bambaka mabanga yebise kende basamuela nyonso baza na likambo balabi kombo efiansaka te adonk kombo wana efianse bana na bino yafukama aza deja na nzembo asasali akotaki mpe studio ebimaki mpe sekwa kitoko na regrete kapwani amemi yango te po bato bakoyembele na nsima baza te normalement alinga komema yango topeseka micro azoyemba nsima wana tonga tosepela asali mpe clip tala age na ye bomoi yango Samuela nyonso ndoi nyonso oyo azwa kombo na nga alleluya il faut incarner ngo na basamuela sorcier akozala te nganga akozala te zoba akozalaka te yoka mama moko kana mwina change mwana nanga kombo oso pesa deja kombo alekanga na makila wana Seigneur na pamboli mwana oyo lakisi tozali nzambe na age na ye rarement makambo ebimaka mwina etufaka ngo kaka wana ebimi Seigneur fungolele baporte pese basponsor ja tout tourne basoutien bato bakosoutenir réalité nyonso latisi na bomoi na ye sala protection na ye Jésus monisa nkembo na yo ntango nyonso akotelemaka mpona koyemba bato bazala édifie molimo no mosantu apakola lolemo na ye mafuta kolo ayemba lisusu azala inspiré mema ye na banzela na yo zala bénédiction na ye na mosuni mpe na molimo na kombo na Yesu Masiya nde tolobi amen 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 amen. Aza na posa ya basoutien na biso na age ya boyesi eza mpena malamu se preparaka mpona koleka na Le Bon Berger TV na kati ya papa Brice ozali papa Nato ozali toza na émission moko na Samuela e tokoyeba koprepara yango kala mingi te toza na posa ya basoutien journée no officielle faut tosoutenir yango Le Bon Berger fait ça l'enveloppe ya kopesa mwana oyo mpona koyemba na ye alleluya eza na journée officielle
Nzamba sala lolenge na yeninga ko yeba ko bongisa ngo. Nzamba pangola biso. Pesa ya motuya epai na Nzambe. Tel père, tel fils. Yoza mwana nani? Oza mwana mutakimianti. Mais mutakimianti asala kaka succès, apesa aka ya motuya. Église na biso sa fruit ya bakami, mitema ya bakami. Soki na biso kaka le bon, toza moke penda donc ndenge osomona ka église olekanaka. Ya moke wana. Soki biso penda ba ligomba. Mais moneno tozomona, otomona ba beton yo. Tomona batu ndenge tofandi boye. Tomona biloko ndenge zoloba boye. Sacrifice. Ya motuye pa inanza. Lelo na ligina simba motema no pendant 2 ou 3 minutes. Amen. Ozali. Amen. 1 Chronique chapitre 29. Batu balingi kopesa ti. Batu balingi kopesa motuye pa inanzambe te. Niko nazo tuna yo bana yo botama okoma mwana na nzamba sika. Osopesa motuye pa inanzambe nini yango motuye osopesa pa inanzambe. Bipeto uti balia biso babongo. Basala biso mabe. Tochaba mbongo tosomba lupango. Bazula biso ndaka kufutela. Mwa karebo kwa muke kala mingi te babengani biso. Tochaba mbongo totonga basombela biso bibenda motuka. Batila biso basashe ya kamion na ndako nzambe. Ondire po ya hoteli masikoni. Batoli kutukoloba te ya basashe na babashi. Olongwe quelque part nzamba memio na le bon. Misu na yo témoin. Neno pese loko te. Mosomo na misale so sala makoleka. Makambo biso tochaka. Nini ya motuyo sotala lelo mama likamoyo ekoma mona motema. Amen. Motangi toke. De 1 Chronique chapitre 29 verset 1 à 17. Genèse chapitre 22 verset 1 à 18. Allez, oyo tanga mona ndako. Genèse chapitre 8 verset 15. Genèse chapitre 4 verset 3 à 5. Ezra chapitre 2 verset 68 à 70. Wana tanga mona ndako. Tanga mona ndako Néhémie chapitre 4. Néhémie chapitre 5. Tanga na ndako biloko tokoto ko la lelo ya wana me vita mona biso tokotanga kaka 2 livres. 1 Chronique chapitre 29 verset 1 à 17. verset 1 à 17 na tangi na kombo. Telema et pas ezali. Telema. Tuzotanga liloba na Nzambe sikoyo. Le roi David dit à toute l'assemblée: Ayebisi batonio somokonzi David. Mon fils Salomon que Dieu a choisi est Mwana na ngai Salomon oyo Nzambe sans aponi. expérience. Azata l'expérience mon côté. Il est jeune et sans expérience. Asa jeune pe sans expérience. Or, le travail à réaliser est immense. Nzoka ne musala kosala eza munene. En effet, il ne s'agit pas de construire un palais bien défendu pour un homme, Eza te ke totonga ndako ya moto. mais de bâtir le temple du Seigneur. Kasi ezali kama kotonga tempelo ya Nzambe. Alléluia. Et considération na motema salam ya David. Donc à ce ça la différence. Mais epé na biso ezali contraire. Bandako na biso pe ba vie na biso eza bien bâti. Oh ndeko nini ya motuya opese pa ina Nzambe. Mama likambo na biso ezali pesa ya motuya epa ina Nzambe. Tika Nzamba pambola yo. Tofati biso waki. Mais eza erreur. Mutazola tamalam. Mokalo baki bongo pasteur. Asokota na ba vie privée batu. Ndeko tika na loba l'hôpital lelo yo kanga malam. Vie privée eza yo na camarade na yo. Et pas ya Nzambe vie privée zate. Est-ce que soka pasteur makabazolo ba? Bimane loko lo bakamikolo mikolo wa des vie privée. Vie privée neti ndengeni. Niyo soto me makamona mabonde le pa ya Nzambe te. Siko soleza vie privée pour ka to sabela ka Nzambe pesa ngambo. Tala bato balakisina yo poza na kati. Ozo kima na mbongo. Ezana bato mosusu. Soki moi
lipambo limoko eye mais ça pas beaucoup kate azo confondre même 10 000 actions de grâce 10 Mbappé ça comme pas prêtre yé a été mis bonsoir action de grâce donc alléluia na au monde offrande na yo donc ba tebele bazalia wa ayebi action de grâce ayebi pinda ngo malamu apesa mote ya moto sokaoka ndeko ba orio to tila kabilo di boso mukole ko bukana boso sola et puis que moko lolendo ce que lolendo nezo mata fuka ba yebi sanzambe longola lui pambo linyo so nazana na ngona le bombe tikela nga oyanga yi comme ça total le logo yo wotikala ponga na oloba ngote na oloba ngote sa promesse na sale pa nzambe a moins que molimo mosanto atikaka eza pasi pona luka mwana nga na bokoli même osalinga mabe eza pasi a moins que nzambe atinda pindaki di lukai ya mwana pe siksi nanga ya mwana bénédiction nanga ya mwana nazali o nazali lo. Pourquoi pas toi? Tout ça là la différence ouais. Nzambe ba pesa ki ya kitoko. Nzambe ba pesa ko ezali cher. Toujours mela, toujours lata. Au cinquième bon confinement. Yo na confinement ko bitubi nengwana basi 3 kilos. Na confinement kaka nek to fanda ki na banda biso ba basi ba 10 kilos. O bakisi lango wapi? Papa ko fanda yo. Otoko to na kata ndako moko ko lieza te ofandi kaka oya munene. Okondati. Uko sa biso kati biso bana 2 ans. Bato ali ko kabate. Teya bato. Sala miracle. Banio kolona ba dialogue na kanza bo fandi wana te. Bomoni musare nenge so lekela na mikolo. Est-ce que mtabi ko kota dialogue? Sikotala bato bazotanda mawana. Akota kaka. Et puis les racistes ko kota ni même au frère du prophète. A populi bina makolona monoko. Merci Nzambe. Akeiko. Akepa na bango. Nzambe. Omoni ofele pa yemi bino. Omoni ofele. Omoni douceur à ma pasteur. Non. Bana les bon. Lelo na ko pambola bateau ba ko yoka malobo pe ba ko salela ngo. Lelo zate ke no alias. Ote, senga pardon te lelo makambo les ana noté. Et c'est les gars qui 3 journées wana. Ozala ki ate tuna mona sango. Okima ki mbula, le boy ki makambula te. Okola liboso to mona ki trouble ezalaki. Frère Béni azo lingana lobela ngote. Frère Béni bakangela inanda kwa bomba ma. Moya bimisa te donc les na bengi tout ça l'église aso kama. Donc les rabimi na balabala a comprendre que mufumi zali. Ayepe na ndaka nzabete. Pesa ya motu ye pa inanza. Que ça lisa fina yo na bonzambe. Ola taka soulier à $100. Mais on pesa nzambe plus. Comme il est égoïste. N'est ozozo bana lebo ozozo na ngolu. Mukololo lemo eko kata lusambo na ngowana ya kolala kana mabele ya kosipliaka. Ba mingi parti biso ba kosala ba régite. Webi régite ta vie zalaka. Ya maladie régite pe ta vie izalaka. Bofandi na bisara na bino. Bofandi na bandako na bino ba wenze. Moi ba bénéfice na boswaka. Le lemo ilobaka. Boleki baninga de lokote lobaka ameno malamu wana obiso bana ndaka nzamba libende mama papa osoko bina fond ya moi $500 okolongola $100 opesa nzambe te amemi ngambo yoka ka 20 o pesa satana mutazwi alozongi papa mikolo mbongo ezokita kita donc c'est que ça qui a komata nene ça qui a komata bolia kamona nani mwena tunezate balisa ka ba question motema mwana yena mbongo ekitisi ko donc c'est ça komata ale mutema ba pesa biso mulai yanga eza lokole elastique te mais benda na lokole elastique ekata na rate nzambe sale grâce azwa akita soko moni abungi mikolo wana c'est que ça va soko moni kaka songi c'est que ça ne tient pas pesa moninga mbote yebise ba fanda ka bongo na nzambe te dala koko na biso David asiko ya motuya asosa la distinction kotunga ndako na ye pia kobongisa tempelo otangi toke
Oh, bana na nzambe, tout ça la distinction wana. Pesa ya motu epa ina nzambe. Nzamba za poubelle te. J'ai fait tout ce que j'ai pu pour préparer la construction du Abongisa kiango. J'ai rassemblé de l'or, de l'argent, argent, yoka biloko motuya, du bois pour fabriquer tous les objets nécessaires. J'ai préparé en grande quantité des pierres, des cornalines et d'autres pierres pour décorer les temples. Des pierres noires et de différentes couleurs, toutes sortes de pierres précieuses et beaucoup de marbre blanc. De plus, parce que j'aime les temples de mon Dieu, je donne aussi des Maman, je donne aussi quoi? Je donne aussi de l'or et de l'argent qui sont en moi. Ah, banana nzambe. Munokwana mukolo mino kolonga yo, likola bilobela. Mutungisi, mutungisi neti na nini? Mutungisi neti na nini? Église. Tout ça la média moyenne tout na bino mituna misenzati, suneti to bomba manasa baba. Omoni mutungisi, tutungisa kate? Bino ne mutungisa kanzambe. Bino ba mutungisa kanzambe ndeko. Soki na la kiso appareil na ngota la ba belle ya ba banda 24h 5h du matin. Siko era ko lala ko erni. Era ko lala ko erni. Obenga combien de fois na butu? Obenga combien de fois na butu? Obenga passer combien de fois? Na be église, osomona numéro a passer ya wana portable na maboko. Ekuta ma wapi? Na banda kwa nzambe. Yo sambela mingi. Yo ndongo zana uza capitaine, je fubala to brassard hao ya ki capitaine d'église. Osambela trop. Okende église wapi? Okuta pasteur appareil principal na e portable na ye. Ya wana eza na porter ya bandimi nyonso. Ezala? Mina lebu izaliti. Na yo, na nzambe, na natungisaka moninga. Yo kutotungisaka moninga. On église ope ba osenga trop. Tosengi nini? Combien? Pourquoi l'église na lisanga le ba senga ki 5000. Ah ba le bito pesa des sacs à combien? Préparatif faisait à combien de temps? Ndeko, on mende nazo senga bino boy. Ndeko so ba pour l'église. Na bato to sambela ka bango na media ata mutu ayebite ke matondo ezali. To so batela pe fois na ba. Bat balingi makamba ko senga te. Surtout ko sengo ezana ngo normal. Te yaye. Ça makambo nyonso. Mais loi biblique côté ko pressa, bat bayebi yango te. Pourquoi? On peut ba me faire les kamingi. Bat ba kufa mingi na mabele bat ba so continue ko bota. Basi ba kufa na ba césarienne. On pesa te. Atikalaka. Domaine on a ko pesa. Yangwana ka nde pambola ka bat. Okokota lola. Mina makambo sus okozwaka ngote le tozo fungola maboko na yoti. Ngolo tozo bika. Eza ngolo kitalatala, ngolo ya nzambe. Otomona ki bana Israël. Ba sali pena ba so mérité. Mose soko alali asambeli. Zamba yokeli ba moka kamawa. Neko. Na ina revelo prière mususu na saki mukolo moko. Leti bat bazoka okamingi. Ba mama selomba ba yela ngaboy. Ba misala ba yela ngaboy. Likambo ba yela ngaboy. Moko mususu na kili, mukola liboso. Lelo na obimisa secret. Mukola mibale, mukola misak, mukola mine, mukola mitan. Septième point na ko clôturer. Nebisi nzambe. Malamu nazala pauvre. Bino bozala na bozwi. Tala moninga na yo. Yebise makapapa baki yangwana. Malamu nazala pauvre. Bino bozala na bozwi. Nzambe a répondanga après ba mois. Les autres simba tepita pour ermoko na comportement na bino. Ba prière simba kate. Donc au sali pele pour mutazo zo mbongo na ye azokende nango. Siko soka kwa nzamba bongisa. Nzamba pese lisusu. Mutu asala ka quelque part. Apesa ka 10 normal te. Apesa ka 10 lokola mbongo ne moko. Soka linga pesi na ite. Dime za salaire obligé en nzambe. Aumône, offrande, et ça dépendre na yo. So ko pesite, on appelle bénité, mais dime za ya nzambe. Yango moni, misala na biso ezo ke de milaite.
dans la règne à David. Dans la règne à David, nani a kufité, Nzamba préparé déjà moi na moko na dynastie wana. Puis a promettre alobi akosanga kate na trône na alliance wana. Asal de façon que Christ a porté ma descendance wana na lignée wana. Quelle grâce pour na cœur ya David. Asaki mutu lokola biso. Asaki de berir lokola biso. Atabla que ma berir lokola biso. Mais Nzamba promettre makambo kitoko pe aminen. Alabaki na kotika descendant na yo. Seulement passer en lokola le sam. Na dédicace à son pambo la zab. Alabi merci pour kokesi malobo lobaki pa papa nanga. Osawa binansambe na yo. Osawa binansambe na yo. Olula mwazi no koleka zak. Olula shiri no koleka zak. Olula bana no koleka zak. Mongo akofuta na université ozana ngo. Mi mongo akomepa ina nzambu ozana ngo te. Makambo na zolo be kokana. Na zola nsope na zo fongolo miso. Ndeko, oza une erreur grave. Ozali. Et Bobungi. Ozali. Oza pedao. Nzamba papola bide. Betela na nzambe mabo. Mama, tanga to cité lelo to ubela na bisote. Lelo na opapola ka bato ba opesa. Ba opesa mbongo. Yo okimi na mbongo pe na omona yo. Ah! Siko moko azongi, lira liga ko zonga akengeli amoni ngai. Allez, à continuer beaucoup na poche à trier 500 francs. Imagine toi na poche de bimbongo ezali ba mbuba pende ba mbuba à trier 500 francs. Papa, na kataka ko yate. Mbongo matondo, asi 500 achie na katapanye. Na kolisa ka batuta, ngasi na senga yo. Ndeko, soko salia wa, sina betilo lisolo pesa ka 500 francs. Donc oza na chance ko sakana te. L'église au Mobimba, Nabiba Kaba to Libani. L'église au Nyoso Monibo. Nabiba Kaka disciple bir. Nabiba Kaka nega ki disciple. T'es pas un beau frère nanga. Na serva oui, t'es pas aïe nanga. Bah tu lui parles à l'église au Nabiba. Là c'est Nabiba au déjà. Na sip na téléphone Nabiba grrr na tiki. Banga taza na unité, na benga bangote, na obipe kaka. Na osenga mo. Na osenga mo. Na ba service. Et ça n'a pas de basala qui a babou takati. Et ça n'a pas de basala qui a babé la épilepsie. Et ça n'a pas de basala qui a babé la kate. A soit peut-être ma fiancée 2, 3, 4 baleka. Et ça n'a pas de basala qui a bassé la kate. Pas de basala qui a babé zate. Soko tali et pinotali garçon. Eh! Mais les notales n'est tout ça ma faute. Tout bala, tout ça là. Épilepsie, la couille à calisouté. Cancer ou analika, voilà ma belle longwa. Tout ça penda kitoko ya kitoko ya motue pa ina nzambe kinia na obanga botwe obsikisa penda na butesa ndo tofuna sambela nzambe na lamuka na okisomo mingi na ba matondo na bima kapona ko fanda va mais eloko nyinda badaye ko sala na obenga bino ba témoin na katsa bato nyoso ba koti motanga moke ba omona ngelongi na se naza ko intercéder pour na bino nengana tala ta noyi nanga ninga oyemba na mona ta ninga oyemba nengana tala ta mix ta gesta ninga ba oyemba mais na se privé biloko déjà jeune mobimba na jeune saka kanza de sala bango grâce yokela bango mawa tangela bango masukuti bongo na santé ta malili yango banani bakolonga soko longa ki na lola po bato bakoka ki na bango te interpeller bango na molimo no mosanto bayeba ko pesa bana le bon bozana poto boza wapi bozaliawa boyebi ko pesa te tika pasteur alobana nucléaire moi lelonan poleto ukanga page le resto etikali ko za répandez-vous tumba satana to soki na biso matin na biso pesa toko sala mbola mobimba to te yango bala moko bidefu be 3 fois na kuti bina mama moko na lukekela sali bakuanga bene mobimba bakuanga asisi be oteka atuli passé bon soba bakwanga to soba bakwanga to subi pe 20 kwanga 30 kwanga pe tunga pe na fandi tibi ke ni moi le contre côté côté ko na 5 bibi zoya zela kala mingi tena moneka kaye koko papa to sabeli to sisi boy abi simulai oni o chela ma wido div beta mololo
tokendeke na bango omona le tokoti na eska tuna bango na bimi 0 gâteau 0 jus mais comme ça tatu na sombika jus moko moke na gâteau moko 0 gâteau 0 jus na sombi jus na sombi nini na sombi mulanga huile d'olive monene kota eska tala mulanga huile d'olive monene wana ya mwindo ezaka combien pour la banane donc na te kabolela go bato ndeko olingo zala na succès pesa motu epai na nzambe talawa ba or ba qualité ya ba trésor oyo ba bi bazotongela tempelo ba qualité kitoko koleka ba matériel ba tongelaka nango ba ndako na bango David azosala la différence alabi ndako inazoyiba mesiko eza ndako ya nzambe mpona lingaka ndako ya nzambe esengeli na ngai na tonga ya monene pina sala ya minene ndeko akokai koloba osotongisa deja koko na biso kuna Mose arche de l'alliance zalaka kuna ndaka monene osala na moni yo nzambo ozalaka bipai nyonso na mipepe siko deklare batongilo ndako ndenge nini non zalaka na mopepe kuna te mais alingaki nzambe attachement ezozanga yo ndeko yango ozangi bénédiction elingi mwasi ozali awa yoka ngai malamu bapoudre na bamaskara te olingo bima lokola moto asi azwi fiancé mais ozala na fiancé te biloko bashere ya bashere eza 0 pamba 0 epai ya nzambe meme epai mabonzo opesaka nga na mwana moke okosozwaka na nzoto na yo oya koremarke mama meme na papa no baza na kalita kobokolo ndenge oza wana te oyo bana mpona nini tozotya nzambe lokola poubele okomona kuna bamagistrat mama soki na verset combien po toshiti verset 3 amen ozali omona na ser na bamagistrat entourage ya David balobi nani lisusu aza na motema malamu ya kopesa mama tangati na soba na kadro te yango na motu na lelo epai matondo ezobandela tanga ata nazoloba yo tanga kaka de plus parce que j'aime les temples de mon mpona lingaka temple ya nzambe na je ngai donne aussi de l'or et des bisiso baor mpe argent je les ajoute à tout ce que j'ai préparé pour les lieux saints. Je donne 100 tonnes d'or yoka 100 et 240 tonnes d'argent pur. Dala 100 tonnes hein maman combien de tonnes 100 100 tonnes d'or tonnes pur. 100 tonnes 100 tonnes d'or pur. bomona bakamia minene tomona kelekanaka na mabanga 20 tonnes kaka misu 10 tonnes kaka siko 100 David nzamba pabolo peta toke mama 240 tonnes d'argent pur pour recouvrir le mur du temple. Et maintenant, qui parmi vous est encore prêt à donner volontairement de l'or et de l'argent pour les Seigneurs? biso toza bapaster madiamadi ate oyo tozosala yango toza koedike bino dan toza na bablessire mpa ya mosali na nzambe moko abeti o mabaku nazokosa toza na enveloppe moko awa ya mama Sharufa naokende kana te naza mpe pia eske nakoli yango te mama Clémence donc le tobisaka enveloppe mosusu comme les gens m'ont est-ce que na wali ya moté so be ko tuna ngapeli na so be la ngango kanira bosanga ni so be tuna ngabina be la kina me meka en église na hôpital so be ko tuna ngana DTT e bunga kinamo après et les gars quand ngana papa bungisa kimbongo nana obeta na église so na limbo azade alléluia mais na kolia moté pourquoi nazana kera David na lingi to avancer ndeko dans l'église au sambela ki 15 au sali combien des années on sa fier l'église na binoté on sa fier na ba passer na binoté pour na to sosonga sima spirituellement l'église c'est silaki na ba moyo za ba pesa biso tutumbi yango pambala on to so me pa ina nzambe za insignifiant to la mokala lobi na kopesa na loba na to oyo na
Ça fait longtemps. Nazo bête le c'était. Alléluia. Longola qui kokoto. Prophétie, on fait les. Atoka bagana yote. Nga singi yombo. Te. Mais ce que la Bible pour la Bible au frère du prophète Ezali. Nga singi yombo. Te. Ce na te yo. Même dans les réseaux sociaux. Vous avez bien montré que Galatie 6 Ezali na vie. Ah, au télé de l'académie, Galatie 6 balongola ngote. Baction de grâce balongola ngote. Qu'est-ce que tu fais? Neto moni tozoke de musika te. On peut sans nzambe soko za nesengo. Soko sakaka na ba problème te soko kaka on peut sans nzambe ezate. Nani lisusu parmi bino motangi tokei azana volonté wana ya kopesa. Ainsi, les artisans pourront fabriquer tous les objets d'or et d'argent nécessaires. Alors les chefs des familles, les chefs des tribus d'Israël, les commandants des 1000 soldats, les commandants des 100 soldats, et les chefs des équipes volontairement leurs dons. Volontairement. Ils donnent pour les services. La téléphone, misuba okanga ba okanga sikoyo en église ne libaye. Confinement, personne musakimi mingi ba yete. Soko tuni lobi na lobi, opona sakina na mbonga batondote. Soko tuna yo sakina mbonga batondote obiki ndenge nini poso mobiba. Ulali binanzala, uliete. Bato tuzaliao. Oso santi ke mutu soka sali mwa makasi, ata lobiche. Musumo le lokola ko réclamer moi droit moko boyi. Lokola ba sali mwa bola moko bo pona yi. C'est donc un pasteur. Dim. Montonio s'appelle ça qui dit na moi oya tombo la mosala. Tout à bas moitié. Tout comprendre que l'on est l'église. En tout cas ce que va l'église 6. Vraiment pour na zo chero ina poussa en suna moi. Vous voyez. Bango ba liaka ba di. Oya bandali ba pesa kabiso. À part des banos za ba pesa biso 3 awa. Tokotanga kombo na bango. Soki nzamba pese bango nde tozwi. À part wana. To éviter. Na simisaka bango pourquoi? Bataka travail moko. Nzamba pambolaka bango. Nzamba pambolaka bango. Moni ameno solo bate. Et c'est comment moi déjà na lola. Nzamba pambolaka bango. Ya solo. Alléluia. Basawana. Mbula pe moi. Bayoko na sango bela te. Bazawa na présent. Osala kanini pona bango. Zabaza lokumu. Maman vina zala kaka. Après, yo katiko zali zala kaka to fatu yimbi après. To liaka to lataka. Mukomso na moni mutu moko aoseka mama vini alati robe moko boy. Aoseka ibazala kimini. Aoseka cheko. Aoseka. Alléluia. Mukomso na moni alati veste na. Moni veste na lata kasoti. Makambo na yoka ebaisa na mbala moko. Pasteur penza. Bon festa pembe balata kaona moyo. Epi mara pendengi chema mpego ndre pese penza. Asaka kwe. Chance kana mikomla kijene église na komi na ndako na type na veste yo. Ona bolato lisusu. Alléluia. Opesa ka pasteur rango ni. Osomelanga lamba. On a lata wapi na monde ténèbres na kendegete wapi tozaliawa yako pesa biso maloba na yo ochela mbo pesa biso wapi na mula boni kaya mula moko wana oyi toboka wana deja tilelo omoni pe tozali tozane erreur bana na nzambe na kwa pasteur eyebi biloko église te kasi église yote oto sangisa na tata moi de 3 masanga église nini tozo sali pa ina basali na nzambe wana pendeza likamba kote ya biso bobomba manasima silence na biso te Abraham apesaki ya motuya yo mutolingo bimakaka pauvre ndeko nalobaka ngo na motu likolo biso bakatsaka ngo eza lolendo te biso toza topika pozwa mokamineti biso il faut sambela balebele nzamba conduire pa ina biso de ce qu'on soit penda pasteur qui miente lokola papa no molimo
sepelaka mikolo na mikolo. Alléluia. Siko tozo mata tole ya nani tozui ya nani. Tala 3 journées na biso. Tala na ba condition ni tolekisi yango. Ba condition ya pasi ya ba stress. Et lelo na fungolio tolekisi 3 journées on a fait à traitement ya musuni. Na ça c'est que l'examen na ko bilinga bekisi. Maman Sylvie pour le repisa ba traitement. Dina 3 journées, 4 avant même 4 journées oyo. Okoka. Okoka yo. Obenga ba tulu sanda kanza bino ba sana pototo. Je suis malade. Vie maintenant. Pas nous. Ce que les kelinga na iba source na ko se recourir. Ali mituna biso moko pesala. Batu un peu basa batu ba pe matin. Neni papa, ça va. Osawa bina nzambe, mwana le bon. Nzamba kitoko boy. Nzamba kitoko boy. Combien ambongo na yo ekota na construction ya kana. Ozo zela kaka siko retraite. Ok no fana na batante, okota na ba toilette, o madoka nga ba photo ozo yinda. Mikolo pe to sali banda ko musa sika bolalela. Wana telemezana no mokele to ko mata retraite to ba dosala batu. Tobeni kingati bokoti bolala ta 2 minutes bobimi. Tobeni so kingati kande ngwani. Ozali lelo tozocha compter à 0. Moni bola mwa papa, bola mwa nzambe na biso ya ngwani. Tozocha compter à 0. Tanga na Genèse chapitre 22. Mama to tanga oyo. Bima na nyoso tanga. Tanga onti na suka. Tanga onti na suka. Au fait l'église na biso toteaka verset par verset, ça l'a appelé Kito. Tantôt to sagisi yango, tantôt to zoteya. Formule na biso to salaka ya wana po toye ba rappeli comme na likabeli ngolo banini zangulu duzwa. Ozali, olemi, omemaki mbonge bela ko pesa na matoni. O comprendre maté alléluia. Une explication nous singa ko pesa na maye. Oh. Genèse chapitre 22. Pendant la verset 1. Pendant les bombes lingi kopesa te. Nzambe. Fungola mitima na bato yo. Zamba fungola mitima na bino. Pour reconnaître Nzambe, pour reconnaître Nzambe. Comment on m'a bête so ko ba passer bazoli ya mabunde teli bango. Koto moni bilo se zami e banaka na mabundi so moni mabunde bimi esali poule moko boy koto pe donc c'est que bilo kezebende so moni mtazolia babule zo sala te c'est que bilo kezamuke moi musune so ka detikika moi mukakati boy ezo kama magana kata minwa eri ni osala babule koto mais so comme nika babule koto c'est que ça mon colonie biso pe babule ko bima biso boy pona biloko na bino colonie oh nzapa suka binongo nzapa sai la binongolo kokabela mosali na nzambo azokaba yo ezalu mpemba kosakana te koleka papa bota yo koleka bomoi na yo moko koleka mwasi mpe mobali na yo ndeko na yo wana otakisisa. Genèse chapitre 22 verset 1 à 19. Oui, à 18. Toke na okatote tangati na suka. Après cela, Dieu veut voir si Abraham est toujours prêt à lui obéir. Nzambe alingata la soki Abraham azali prêt toujours ya kotosa. Il l'appelle Abengi Abraham. Abraham. Abraham répond, oui, je t'écoute. Azongi si oui, je t'écoute. Dieu continue. Soki passer azobenga yo. Nzamba continue koloba. Prends ton fils Isaac. Hey! Sois mwana na Isaac, mwana no moko kaka. Celui que tu aimes tant. Oyo lingaka mingi. Va dans le pays de Morian. Kende na mokili ya Moria. Là, offre-les en sacrifice. Kuna tumba embeka. Que je te montrerai. Et pas inga na kolakisa yo. Le jour suivant, Mukolelani. Abraham se lève tôt le matin. Abraham alamuki tongo tongo. Il coupe du bois pour le feu du sacrifice. Pona kopesa mbeka. Il coupe du bois pour le feu du sacrifice. Akati bakoni pona moto a sacrifice. Il prépare son âne pour le voyage. Azu âne ya préparé pour le voyage na Il prend avec lui 2 serviteurs. Azu basali Et mibale. son fils Isaac. Pe mwana na Isaac. Puis il part vers l'endroit que Dieu lui a montré. Akene siko nzamba la kisaki.
Le troisième jour, kola misato Abraham aperçoit au loin la atali na mosika montagne où il doit amoni aller. ngomba oyo ye esengeli apesi na beka Abraham dit à ses ayebisi serviteurs, pai na basali na ye restez ici avec Kotika lao. l'âne. L'enfant et moi, ngai na mwana nous allons là-haut. tokomata kuna na adorer likolo Dieu. mpo na koadore nzambe Puis nous reviendrons vers vous. mpe tokosonga epai na bino. Abraham prend le bois pour les sacrifices azwi koni mpo na et sacrifice il le fait porter par son fils. amemisi yango epai ya mwana na ye Lui-même porte le feu ye moko amemi moto et un couteau. na mbeli Et ils s'en vont tous les deux ensemble. bakemba bango mibale Isaac dit à Abraham, epai ekosaka bandimi yango oyo longola parolo na monoko yoka parolo toke. Isaac dit à Abraham, Isaac atuni papa na bango Père. papa Abraham répond, papa azongisi oui mon fils. wi mwana na ngai Écoute. nazoloka ye Isaac continue. akontinue Nous avons le feu et le toza na bois. moto mpe na bakoni Mais où est l'agneau pour wapi le sacrifice? agneau oyo ya sacrifice yoka réponse ya papa ekosaka bandimi. Abraham répond, Dieu s'arrangera pour trouver l'agneau du oye moko sacrifice. nzambe ayebi ye moko akopouvoir non Tous les deux nzambe asalaka kaka marcher bongo lere carence ensemble. ezali lere yo ozali yo nde deja nzambe abongisa ti yo mutu fosala toke mama. Tous les deux continuent à marcher ensemble. Quand ils arrivent à l'endroit que Dieu lui a montré, ntango bakomi Abraham construit un autel Dans sa pour autel. les sacrifices. mpona sacrifice Il met le bois sur l'autel. Il attache son fils Isaac et il le met sur l'autel au-dessus du bois. voilà Puis il prend le couteau pour azwi mbeli égorger mpona son fils. kokata. Mais l'ange du Seigneur l'appelle du ciel. Abraham, Abraham. Abraham répond, oui, je t'écoute. Le Seigneur continue. Continue. Ne touche pas à kosimba l'enfant. mwana wana te Ne lui fais pas de mal. kosali mabe te Maintenant, je sais que tu me respectes. siko nde nayebi ke olingaka ngai mpo tosaka nga En fait, tu as accepté de me donner ton ondimi fils, mwana no ton moko seul fils. oyo botalaki mokolo. Alors Abraham aperçoit un bélier amoni ebeli accroché par le corps dans un buisson. Il va le chercher et il l'offre en apesi sacrifice pai na nzambe à la place de son lere fils. milingi emati likolo Abraham appelle cet endroit, le Seigneur s'arrangera. tokei C'est pourquoi on s'arrangera etikala na motema na yo te nzambe asarrangea deja na poche na yo kotalaka basali na nzambe na mosika to l'éternel s'arrangera non tu es là toi. du ciel, l'ange du Seigneur appelle Abraham une deuxième fois. moni bénédiction pokwa na Il lelo lui dit, alobi voici ce que le Seigneur déclare. Parce que tu as fait cela, posali oyo tu as accepté de ondimi opesa ngai mwana na yo moko aussi vrai que je suis Dieu, la solo na lapi ya solo ngai nazali nzambe j'ai fait ce serment. nasali serema oyo. Je te bénirai. Tes enfants et les enfants de leurs enfants. omoni Je bénédiction les rendrai aussi nombreux que les étoiles du comprendre maloba tozoloba. ciel et le grain de sable au bord de la mer. suka na mama to hotel nga bapase batokisaka hotel biso ata hotel totokisaka te oye kaka boye ofosala hotel osala kaka boye ofosala hotel omata kaka boye neti yotonga bahotel soki combien tala bahotel abia kotonga yango pauvre tala papoyi moko kaka ya mwana ya linie na ye donc à part mwana wana biloko netikali mpo ya baserviteur ozoprone pauvreté na yo mpona kokabela nzambe nzambe azosenga yo yango aza zoba no wana nsima deliche kende ofanda mama. Genèse 8 apesaki nzambe motuya mpo nzambe asala cese de fe abimisa arc-en-ciel amelaki dabord milinga pesa ya motuya epai na nzambe tongo tel na yo no atongako te abengi bénédiction emati kanda nzambe. Abraham atongi hotel abendi bénédiction élargir na libota na ye et créer loi établie ya bénédiction. Qu'est-ce que tu fais avec ton Dieu? Matthieu ekoto awo efanda na motema ekote ebima boye te depende ko kosouffrir na domaine ya finance na vie na yo kozwa mbongo na mabele eza hasard te eza ngolu ya nzambe elelo soso yango sepelisa nzambe autant pesa ye autant oyo kozala nango na possibilité okota
ata bamakeli bobima olialia bambongo ekende wapi mwana moka kabaka te soko tali pena bo nzambe ezana batu mususu vraiment faut ka faut lever ka à part lever nini eloko ne lebisa mabo elebisa ba biloko bicarbonate bana mususu ta faut bicarbonate maboko pena boko tsa na bagay lali pena na bicarbonate ayeli ngaboye oh papa ndenge zawana na okende Gabon yo oje na bamunga na bomba ka na koksija 15,000 na yamane obonde la bonango na tali bina bo 15,000 yo ahibi ya moji koko tape na dongo yoga kazo $5 abombi wana azo dongo nzambe tali yo zala na ngambo na yo akepe na Gabon asomba biloko ya devisa tini loka bafuta te Alléluia. Tikanzamba pambola biso. Nzamba pambola yo. Kanga misu na yo. Lobana nzambe limbisa ngai pona mbala nyoso na pesa kayote. Komona ngoma sekite pe habitude te kolobaka na nzambe kaka ndengwa na mikolo na mikolo. Pesa nzambe. A part din sepelisa basali na nzambe. Zwa soe na bango. Landela ka bavina bango. Chabi solono na misala nzambe. Tala ndenge to mataka totongaka. Yakana misolo na yo. Kopesa biso kotonga te kaba penza Galati 6 wana. Yakana ete na zomi no so coordonné te. O ngala pesi 10 na ngapo boso bilango kitendi te. Pasenda orientaka di. Patwa. Yo yakana ete na zomi no pesa mo. Tala pasteur, ils ont un secret moko na ina loba boy. Ba disciple bazali yao. Mukolo moko te to chambongo ba pasteur ba beteli yango kontu. Pona ba église mingi isabongo. Mbongo ikoti ali bakaboli yango ba dirige yango. Non, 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 non. A part ba mbongo a misala. Obe mbongo ba kole biso to somba sikloto mai. To saka bongo te. Ya ko déranger mbongo matondo to landelango pitoli yango non banda to banda ko tonga ndako yo ata mukolo moko te uzali awa mbopesa musisa masu mais to sala kote na ko betolo lisolo moko to zwa dima liboso papa beri mtapesa biso mamono aza témoin wana nga nazo bitanga pasteur te naza lokoso te nebisa bango nga na ole na ngadimiti ponga na zanga pasteur na liango te lelo na liaka dimi pona koma pasteur batindi la biso mbongo evangelisation nebisi mamono na zana na église pa ite wana to saka bandimi mibale na kende ke evangelisation te mais mbongo ye na canal na biso mais mango na lisanga na biloko ke evangelisation ndeko so comprendre eloko wana donc to saila mbongo no eloko te ko beta kama ba ko na eloko wana te zo mema malédiction $1,000 moka to ninga sike église ko takoza na $1,000 azalia na beto lisolo ke mtakoza na $10,000 azalia tozo tongela nzambe tonga hotel na yo eloko nyine leki na vie na yo eloko nyine sentir na mateyo eloko nyine ko pesa pa ina nzambe ya motuya argent na munoko na ngezo sala mokusa pona pambola bato oyana zo benga pona pambola na sans bénédiction na zanango ikosalama tonga hotel na yo oya Abraham tongaki oyo Lota tongaki $300 ba dollar bisat 1 2 3 $300 bon $300 pesa et pas il mbongo mingi non il mbongo mingi et ça mbongo mingi mais tout moni ndenge ni Abraham asala ki mwana moko wana kaka 300 fais soi yote tonga ko pesa mingi nzambe biloko eswa kabiso te mama zokota na kati $300 Zamba pambola pota $300 300 $100 $200 $300 boutique la nana côté $300 oui les vakinga katikati na bateau dans la moine mimi $300 les églises et bandaki azalaki pas même na 10 ans 15 ans
azalaki moki et azalaki na école primaire. Kolo lelo po ya telema apesa $300 na ecclesia. Esengo na motema mombu na yo et nebi ke eza pe na esengo na motema na yo. Alors lâchez une bénédiction. On a bien le Abraham, on a bien dit pour la bombe il a eu. On a bien l'intention du cœur na y peut mettre à dessin sa lion. Famo la moyenne, sorcellerie ma bota. Il entourage ça la boko ja ko freiner le côté. On va dire ko pambola. Bato ni so biso to ko pambola. Ko na pamboli. La ki sakebola yo ici. Moni sa monene na yo. Pambola ina mo sunipe na molima bika. Voilà mon ayo. Na ba domine news. Élevé rangé na pour la mosala. Intelligence ba capacité wana. Oyo pesa ke pa ina basai. Et pesa milai. Na ko na ismasi. La qui c'est tous alliés zambe. Ozala kana sima maruba basai no pona ko kokisa ngo. Na ko na ismasi. En tout cas, tu comprends pas les amours de ma malam. On a des binaires de ce nom. Mon corps. Au salago pour recruter dans ce matin. Salago na motema mon corps. Réalité couple y bien moi Yesu. Listo nzamba nguya. Kota na zoto na bango Yesu. Banda ko réparer. Banda ko restaurer. Zambo pesa kama bota. Zambo liga ki bango. Ta grâce et ta miséricorde. Et sopa na lokola mafuta na kompona Yesu. Ndetolobi. Amen. Bostoli kana finance mbala monko. $150. 150. 100 na $50 mikolo. Tonga hotel na yo. Tonga hotel na yo. Hotel na $100. Tonga hotel na $100. Neko, tozo marchandete. Est-ce que vous comprenez comment tozo loba? $100. Bana mama Migler kota na kati. Oya Abraham atongaki. Zamba zo bilanga pona batu nyoso balata ba poso. Nazomona posa mbambi. Ya nyoka wana tambola kana mabele azala makolo minene. Poso wana lata ezana impact na bomo iloki no lelo. Lelo tolobaki service ezate. Mais pour la grâce, les bateaux bazotel batoso sisa makamba modèle ya ko simba cher na loba pona yo to kate influence apoana. Balakisika ngona luketu, balakisika ngona loboko mutu.
Balaxinga yango croisé na boye. Moni sanke moloti ici. Tombola abota oyi. Aposa mitema na bango yibi. Batonge tele pai na yo mokonzi. Kokisi la bango Yesu. Ola mona na bomoi. Baka ukate. Longola ba maladi. Fandisa misala na bango. Fongoli la bango ba porte baza odela makanisi na bango. Lakisa kembo na yo mokonzi. Bazwa bapambwama. Bamata likolo ya nyonso. Niye niyo etabli. Emate bomoi na bango. Bamona misala maboko na bango. Lakise tuzali nzambe. Fongola tele na mabala. Salela bango bola. Afermiro nyonso bango basalaka. Pesa bango mabala. Pesa miseli pe na bango bazosala te. Bamona bango na baklase. Oyo bazotanga basilisa. Kolo lipambo leo monoko na ngai prononce te. Loba na bomoi na bango. Wana lokumu kimbo ezoke pai na yo. Na kombo na Yesu. Nayebi osopela ngai mafuta ye. Na maboko libanga ekwesa konya te. Suka nakola taki bokondi. Ata bakotolinga mpa. Leka na finance baramoko. Baletika umbuna takwa poti pale. Makuka teko tekisa batoto ye. Suka ye. Nakola taki bokondi. Uzambe bongi na yo moyenge bede. Ozwa kemo una. $50. 50. To clôturer na $50. To clôturer na $50. Pesa motuya. Otokota na masanga na biso. Tokota na mabota na biso. $50. 50. Ton hotel na yo. Salerata 50. $10 5 fois. Tu penses que paye na nzambe oya pasi ya sacrifice wana. Longola doute, kota na kati, longola doute. Le souci service na biso na $50. Bato batika lichambo na enveloppe de moyena kinango. Bakisa gloire de Jésus. Bambola mabotoi. Bambola bana na Seigneur. Lakise tozalinza. Lipambo le depandake pai na yo. Fongola bikuke na nzela na mabala na bango. Bambola misala maboko na bango. Konta bitumba bomoi na bango. Nini moina sali koma agenda caché. Na telemeli yango na kombo na Yesu. Mena sangisi ya konkuya. Kolo fertiliser misala na bango. Bambola misala maboko na bango. Sala protection ba entreprise na bango. Bazo hoteli awe bango ba seme. Eba regreta ngote. Lipambo lolo le tangeli bango. Esopa na lokola mafuta. Hoteli amaroba na ngai. Babika ngolo Yesu. Kufeza na mokozi likolo na bango te. Nina biloko na bango. Na kombo na Yesu. Amen. Libota oyo ememaki matondo mpona kopesa epai na nzambe batelemi. Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien, oh Père. Kolo natomboli mabota oyo bamemi misolo na bango mpona kotongela yo te pelo. Alors pambola bango. Dans la loi, ba règle établie sur ces terreur na mabota oyo. Kobanda momo ba se plier liboso na yo
et ça la fin qui peut dominer. Dans le bokolo yanguya renversé, mi pepe ya kufa, ba maladie hérédité, réalité nyo sa molini bazobika. Kobanda tango, renouveler Seigneur bénédiction, alliance à Sika. Basa la béni na ba domaine nyoso. Bambola misala maboko na bango. Na liboto bamvoa mabazala, bato bazana misola malunga bazala. Bambola bango d'une manière tantôt d'une autre. Bazwa au-delà oyo basengaka. Kolo lokola mosali na yo na gesto basali na pamboli bango. Na mosuni pe na molimo. Na kombo na Yesu Masia netolobi. Amen. Netolobi. Nous sommes arrivés à la fin de notre kit. Il y a Lelo, kit clôture et intervention divine 4e édition. Nous vous disons merci. Nabanda Kouesika Nyosobozwami, vous les chrétiens, vous disposez qui battent pour la Kolanda Biso, Tika Nzambe Apambolabino. Tokuta à la prochaine, j'espère. Tokuta à la prochaine et vous s'abonner massivement à la chaîne Abino Le Bon Berger TV. Vous avez décidé tout ça. Pour ça, avis à mon selon kit Lelo à clôture, le lenge ni lekeli le lenge nini bandimi ba membre église ba moni kit ndenge se déroulé. Tokuta bolelongo na caméraman pour Simbeli Biso Litos Shadrach Lukaou frère Shadrach s'il y a moyen tout na mutuna et pas ya moko na moko le lenge kit na biso et l'équipe toujours déjà papa na biso Norta. Bonjour papa. Bonjour. Papa kombo nani? Kombo na ngai Ntango Philippe papa Norta. Philippe papa Norta Kango. Papa Norta ko yebisa biso oza nani na 4 églises de Bon Berger? Bon nazali mokambi lokola évangéliste responsable akambaka na Lukeke le Kana. Lukeke le Kana na Ngomba. Na Ngomba. Alors papa, motivation na yo to avi na yo eza nini na kito ya lelo to changer o remarquer nini na vie na yo pour na kilta lelo? Bon kilta lelo normalement vraiment na sentir eloko moko eza vraiment motuya pour na ngai to pour na biso nyonso parce que na oyo toyoki yango nde kozala na bonne marche pour na koyeba ko servir pendant Nzambe tango toyebi kokaba Nzambe nde akosala en sorte que bana na yepe bapambolam. Merci papa. Suko pasteur Sami Azolanda yo lilobanine oyo ko koloba e pa ya mumbu na Nzambe azotala na bilili. Bon vraiment papa Azolanda biso to tombeli vraiment vie molai pour ayeba penza ko lensa bana na Nzambe babongwana po bakota lol. Merci papa Nzamba Pambola. Merci à Pambola bébé. Tokende pas il y a deuxième personne à biso pour un point de vie par rapport à kilt ya lelo clôture séminaire 4e journée ya intervention divine ezalaki kilt ya matondo awa na temple na kimvuka commune ya Makala na quartier Tompa esika wapi siège ya Le Bon Berger ezali donc extension nyonso eyaki moko na lelo journée ya matondo pona to tongela Nzambe tempelo. Alors tokokende pa ya papa na biso disciple Berry. Bonjour papa. Ah bonjour. Papa kombo nani? Nga kombo nanga papa Berry Nzola. Papa Berinzola, peuple de Dizolanda, tu peux y passer aux années na kati église, na kati tonga Le Bon Berger. Azamondimi. Papa Berry Azamondimi. Alors papa Berry, motivation na yo to nini o sentir na vie na yo na intervention divine 4e édition. Bon. Il faut d'abord s'excuser parce que nous avons mokolo moko
Mais intervention divine, on vivra en haut déjà, toujours. La vie n'a pas vie à guerre, et donc pour vivre boyer, c'est une intervention divine. Nous avons ça à mingi katilanga, et donc na période de persusu pour na zabi tumba makasi, le boko na nzambe na ressentir. On ressentir côté pression à molili, mais nzambe azo maintenir yo vivant, azo maintenir yo na kimia. Hein, quelle que soit pression molili azo yanango. Donc intervention divine est réelle quand on a vu là. Pendant 3 journées on a assisté, bien que les 4 au matin après ils penza ils ont pesa espoir à sika et pas mutunyo sur bundisa maki. Amen papa. Alors papa okoko yebisa pasteur Sami Luka Nini et sika zolanda na bilili. Comme parole de motivation. Ce qui vraiment naza lilo funa lobani atira kandi gaza. Amen. Pour mater les sous. Amen. Hein, parce que nga nazala ke pai musala na ye bandaki nazo yeba ke aza pasteur ya théologie te aza pasteur pour aza ki élève ya intelté a commis passer pour nzamba bengi biso toza ba témoin oculaire donc ndenge nzamba zo memaye atikala kaka bongo nzamba continuer ko memaye ti epa ya lingia memaye. Amen papa. Nzamba pambolo papa. Togo Kende et pas. Bonjour. Maman kombo nani? Maman Mawete. Maman Mawete. Maman Mawete. Peuple de Zolanda. Togo kiko yeba soko zana na kati ya Lingomba les bons bergers. Naza mundimi ya Lingomba oyo pe naza musali na kati na lisanga. Merci maman. Maman za mundimi pe musali kati na Lingomba les bons bergers. Maman alors motivation na yo to au sentir nini comme changement na vie on a 4 journées au ya Mawombi avec le pasteur Sami Luka. En tout cas 4 journées oyo porté un plus na bomo inangai. Donc ça t'en a aza en difficulté. Alors maman parole na yo motivation ko za nini pas musali na nzambe wa Zolanda yo pasteur Sami Luka. En tout cas akangama na nzambe na ye lingi et puis nzambe na azo salela ye. Et to sengi na nzambe a continuer ko utiliser puissamment. Merci maman. Nzamba pambola. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman kombo nani? Comment la maman Jeannette? Maman Jeannette, peuple de Dieu Zolanda, tu connais pas ceux qui osent nani et puis osent la rani na Lingomba les bons bergers. Ngana na ka mwana mundimi simple mais mwana mundimi simple na kati ya Lingomba les bons bergers. Donc membre kati ya les bons bergers. Alors maman Jeannette, tu connais sa biso motivation na yo to au sentir nini na 4 journées au ya Mawombi avec les pasteurs Sami Luka. Malgré la tchatcha qui joue mort mais deuxième jour on a senti moto maloba nguya. Donc première journée ça a quitté. Mais deuxième journée tant ouye maloba moto ya nguya do miracle na tout na mambunyoso. Alors à propos il y a clôture, il y a le local 30 journée qu'il t'a matondo, vous sentez? Na clôture lelo na fika ya motuya photo kabla bozina biso na nzambe ya ngande onga ya simbi na kilta lelo matondo mais l'équipe bien mamunyoso OK nzamba zo lukumu apambola musena. Alors parole ya motivation na yo koko zalani pas pasteur Sami Luka wazola nuna nzela bilili. Nzamba bakisela mikolo ebele na musena moyi nzamba sunga biso bana yo ya okamba doto mata na ba niveau ya linge biso tozala po misala pe ke liboso na niveau nyonso oyo mambo ko sengela o ya sala nzamba pambulo mama. Voilà, chers amis internet, je pense que nous sommes arrivés à la fin. Je pense que nous sommes arrivés à la fin de notre kilt. Il y a les 4e journée intervention divine. Quant à moi, je vous dis déjà bye bye. Restez branchés, abonnez-vous massivement sur votre chaîne Le Bon Berger TV. Nzambe ya papa nanga Sami Luka akozanga te kokombola bino. Je vous laisse déjà, on se retrouve à bientôt. Que le Seigneur vous bénisse. Bye bye bye.